Alpha et Omega. Tu es Yahweh, Alpha et Omega. Loboko na nzambe na ngai ezala likolono na butu ya lelo. Tozo sambela tango ya bikamwa nano esili te. Bandaki ebango bazo change ba strategi, nzambe na biso pe azopesa biso connaissance na sagesse koma tokoki kolonga. Nayebisaka bino chaque fois ke bando ki baliki nzambe na biso na nguya te. Ezala batata mwasi banoko baliki nzambe na biso na nguya te. Soko tangi Bible na mukanda ya Romain. Romain chapitre 12 verset 12 Bible lobike. Soyez patient. Soyez patient. Soki tokiti pe na Bible. Soki tokiti pe na Bible. Na mukanda ya 2 Rois chapitre 4. Lisolo ya femme non ya femme sinamite. Lisolo ya femme sinamite. Bien-aimé, akutani keno azane lokote. Azane lokote. Mobali akufi. Azane lokote. Moto anyongwa ye pona ko réclamer bana oya ye. Bana kaka mibale. Akende kosala bango ba esclave. Mwasi oyo azokuta maliboso ya Elize. Eliza azoyebisa mwasi oyo. Nini ya malamu na kokikosala pona yo. Bien-aimé na munoko ya musali na nzambe bomoi nde bimaka. Na yebisaka batu tangu bokendaka na eglise pesaka matoi okanga ne fiske loko moko meme na butwa lelo ndenge tokosambela ngana yo soko kopesa na confiance
soto kozala complexe te eloko yo zambe asala kake ba chrétien belé ba bonga na mokilité ezali parce que bazala ka complexe ya liboso liboso ya basali na zambe ya mibale liboso ya ye moko zambe azo mona ke oyo zamba pesa ye ekoki na ete il faut banda ko anvie ya bato mosusu mwasi oyo akutami epa ya Elize Elisa tuniye nini yango na koki kopesa o et puis yo ozana nini mwasi ya lobi ta servante n'a rien du tout kaka ndambu ya mafuta. Soyez patient, bien aimé. Mon toit à la camote, ma kime à l'ibosson en Zambé. Azoaka et belé, zala patient. Zala patient. Et puis ça, mon thème à naïe et battre la kimia. Et longa et zali. Et longa et zali. Et longa et zali. Zambé a koki kotindo na mokilité. Oza mwana mobali obanda ko souffrir zamba ko kikopeso libala te okoti nda kwa libala obande ko souffrir eloko nyonse komela ka mutu na sya mukili ezalaka ekole ezalaka ekole. Il y a d'autres choses et c'est comme lio na vie tango zo sutuka pandake yo sutuki ondre lamba ya mwindo longwe na misu. Joseph na tango bateka kie aiba kiteke bateki ye conscience na ina mesala kite conscience ya Joseph eke ko lamuka na kati na prison azo ye bisande ko ya limbolela kindoto alobi babimisio kanisanga kanisanga kanisanga. Yo pe ozana mutu te lelo koki kokimela osenga ke mutu anakanisa yo ubie mutu anabalisa yo ubie mutu anapesa o kitoko ubie mutu anapesa o chance mutu akoki kosala nyonso ezaposa no ezakaka Nzambe. Mutu akoki kosala nyonso ezakaka Nzambe panda ke yozo belisa makanisa naba estoma epai tanso epai bando ki bazo seka bien aimé dans le Seigneur tango muto aboyaka koza la pasia liboso na Nzambe azwaka te okomona bisika ya raison mpona yo okoza lisusu raison te. Et ça n'est pas le temps que tu as dit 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 que kanisa mwasi moko na kati na Bible atiki mwana kufi na ndako R. Elize amoni mwasi oyo yazoya mwana oyo akufa ki mwana utaki na mirate mwana oyo akufa ki mwana utaki na mirate Eliza zozo alingenda naye azotuna azobisa Geazi kimambangu tuna mwasi wana tu voit bien e Geazi aki atuni mwasi wana tu voit bien mwasi alubi oui. Tout va bien dans ma maison. Tout va bien. Bien aimé, na moi ya lelo. Ce qui moutou, moi na koufi. Azo bete li solo pa pasteur que tout va bien. Toko mone li boma. Moi sioy. Moi na koufi. Ma zoye psa serviteur ya Élisée que tout va bien. Pendant que je parle maintenant, na yebite domaine nini ya vie na yo ekufi.
na ebi domaine nini ekufi na vina yote. Na ebi weza posa na ote. Na ebi weza posa na ote yaya. Mbala msuso mikuti par terre. Mbala msuso mikuti ke rien ne marche pas. Mbala msuso zo bela. Ozagi nani. Ako kiko sekise upwete malaji wanekende. Mbala msuso mikuti ke. Ozana makokite. Sitasyo kutami nango. Eza sitasyo moko tre grave. Oyo kaka zabinda kukiko intervenir. Nini kufina vina yo? Nini kufina vina yo? Nini kufina vina yo? Na yuko ebisa mtu moko. Oya perdre dignité. Oya perdre mariage. Oya perdre libala. Oya perdre santé. Il y a quelqu'un. Alobina Romain 12. Soyez patient. Lazare c'est quoi? Yayo Peko c'est quoi? Moïse a épisakaba na Israël. Ba Égyptien oyo bozo mona. Bokotika la komona bangoli susute. Ba Égyptien wana bokotika la komona bangote. Ndenge moko pena yo. Malaji oyo zana ngo wana. Bokotika la komona ngoli susute. Malaji wana bokotika la komona ngoli susute. Kufa wana bokotika la komona ngoli susute. Pauvreté wana okotika lokomona ngoli susute. Chômage wana okotika lokomona ngoli susute. Okomona ngote. Nazana posa bisiko zali. Topambola nanu zambe elongo nangai. Opesa zambe merci. Azali zambe ayebi nyoso ezakati na motema nayo. Azan zambe ayebi posa motema nayo. Azan zambe ayebi sitaso nyoso. Wezo le kana vina yo. Ayebi nyoso. Bien aimé. Eloko mokote leke la kanzambe na mokili. Eloko mokote. Kende ko pesa zambe merci. Kende ko pango la zambe. Kende ko ebise ki alingi yo. Message yo na buto alelo eye inikima pona yo. O releve. Donc, message eye ko releve yo lisusu. Eye ko tele biso lisusu. Ko tala situation eza de gauche a droite te. Ko tala wo ezo loba matin. Tala di boso. Objectif. Objectif no ezani na buto ya lelo. Objectif no ezani. Nini za posa na yo. Pesa nanu zame merci. Kende ko pambola ye. Pesa ye merci. To sambele na kombona Yesu. Yebisa za malamu. Sambela. Abatela kyo depuis tongo sambela. Mosusu azobela na minito azata na peti ya kolia te. Bien eme sambela. Pambola zame, pambola zame. Pambola zame. Je suis un peu plus de temps. Et quoi tu roules à bout de l'île? Pour ta la la communauté. Ce qui n'a la démonie à Bitou Bazabé, et qui a mon collègue de Botan à la communauté. On a dit ça, moi, je suis allé dans la boutique de Moï. Et ça va y être.
Alléluia. Je vois la foi. Je vois ici. La commission a pour toi les lois à l'éternel. Zamboya Zamalam,
Alléluia.
Netto la zambe. Bando ki balinga te na buto ale loto ko sambela na yo. Amen. Oui. Connexion ou pas connexion to ko sambela na yo. So ko moninga na zo déplacer ezali ke tozo ranger pe connexion. Ozo ke de ko sala prière. Ozo senga makila na Yesu. Eso pana na ndako na yo. Bisika baya kwa kusala barenyo ya kindoki. Makila na yo se tundi sama na shambra na yo. Denge mari denui ayaka. Denge fama denui ayaka. Zamba sala ngolu. Zamba sala miracle. Zambe asalete. Makila na ye ebate la yo. Ebate la bana na yo. Ebate la mwasi na yo. Yaya, soki nzamba fungolo miso atani so denge baloka kayo. Nazolo ba ke yo ko ba ndokola la tan église. Étoile na yo eleki na étoile na Joseph. Do étoile na yo ko ga na étoile na Yesu. Omoni ndenge roda bandaki ko lukisa Yesu pona ko boma. Eza ndenge moko na yo pe. Barataki ko boma yo na ko mwana. Ndo omoni ba ko meko lukisa ndenge sokoli wana. Obonga te osali loko moko te. Obala te ata obali ozala na kimia na libala te. Ozana poto ozala na mbongo te. Olata kailamba, esimba kana nzoto naote, osomo ni mtu alati lamba zo miyoka soni. Mebatoyu mamoni alati lamba bazako lula ye. Meye moko alubiki azala kana nzoto amalongate. Biene medale senyer, ye bisa nzambe. Makila na Yesu panalikolo na yo. Ozo apé valer. Teknike zo deranje biso meyo landaka maloba. Nazana posa ozo valer. Otepe elamba na nzoto, elamba na yo, nzoto no ezwi valer. Okutani pe na mtu, mtu apesho valer. Bando kibaza meziri ya kupakula mtu nye ina nzoto na elongi. Oza mwana mwasi kitoko melibale pesa melakote. Bando kibaza meziri ya kutia mtu bututu. Yake yo simba kambongo te. Na musala makambo ilandaka kaka yo. Bando kiafamino baza meziri ya kureklame yo. Oza na poto, makabu ilanda kaka na poto. Makabu izo lando kaka. Makabu izo. Ozo mitala ki oza laka mtu malamu. Me, makabu izo lando kaka. Makabu izo lando kaka. Ozo mituna ki sursa makambo yo, eza nini. Mama moko azo sambe la lobi. Bandeko, ngai telefona nga soke kangi. Batwe bele bako pengwa, nako sote. Puisque liya deja, ba pesa na confiance a 100%. Mama moko abengi nga lobi papa na sali prière. Prière na sala ki ezanini. Yake nzamba tali sangai nini ezana ndako na ngai. Yake nzamba tali sangai nini ezana ndako na ngai. Upi nzamba tali samobali na ngai. Eloko ezo tungisa ye. Bande. Mobali na ya lali. Alo ti fami na ye propre. Baye kumundisa ye. Na papa na ye. Na mama kulutu na ye, na bana ya mama kulutu. Bandeko, eza na ba realite mususu ye kuhutaka na zela prayer. Ye bisa zame makila na ye, eso pana likono na yo. Makila na Yesu, eso pana, makila ya mwana pate. We eso pana na ngomba gulokote, e protejo yo. Nasuka mbulo mbiba, tosambe na kombo na Yesu. Sambela tiene me, sambela. Sambela tiene me. Sambela tiene me, sambela. Sala prière, sambela. Maquila na Yesu. Sala prière, tiene me, sala prière.
Alléluia, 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 alléluia. Jova Rafa. To segi makila na yo papa. To segi makila na yo Yesu. To segi makila na yo. Tu sais qui m'a quitté là-haut, Seigneur, découvrir mission Zambé, la soukamboula haut, ma quitté là-haut, papa, découvrir mission la soukamboula haut, ma quitté là-haut, papa, découvrir mission la soukamboula haut. Makila na yo zambe, ekufi miso na sukambula bol. Makila na yo papa, ekufi miso na sukambula bol. Makila na yo kolo, ekufi miso na sukambula bol. Biene me sambela, makila na Yesu. Ekufi miso na sukambula bol. Makila na Yesu, ekufi miso na sukambula bol. Makila na Yesu, ekufi miso na sukambula bol. Makila na Yesu, ekufi miso na sukambula bol. Makila na Yesu. Découvrir ma soukamboula haut, sala prière, bien aimé. Jova, tu sais qui m'a quitté là, tu sais qui m'a quitté là, papa. Tu sais qui m'a quitté là, Yonkolo. Tu sais qui m'a quitté là, Yonpapa. Et son père n'a pas d'abou la bison. Tu sais qui m'a quitté là, Yonasukamboula Oyo. Il va te la bison, Zambé. Akira na yo, papa. Yoka bien aimé, Yoka. Bible Zolo Banamukanda, il y a 1 Pierre chapitre 4 verset 7. Bible Zolo Baké, la fin de toutes choses est proche. Soyez donc sages. La fin de toutes choses est proche. Soyez donc sages. La fin de toutes choses. Bien-aimé dans le Seigneur, ozo ki de kosa la prière. Même à ta Bible, la fin de toutes choses est proche. Zambé na biso azana soukate. Amen. Batu amokile bako ki kokoma na souka. Mais Zambé na biso akoma kana soukate. Biloko oyo biso tokoza tokutami na ngona ndako ikoki kukufwa. Mais Zambé na biso akufa kate. Ozo kende koyebisa Nzambe a proroger mikolo na yo na sa mokili. Zambé a proroger mikolo na sa moyi. Zambé a bakselo mikolo. Zambé a récupérer mikolo oyo bando ki babotoli. Puisque ndengo za wana okukufa na sa 20 ans ou bien sa 30 ans. Sa 20 ans de Bible lobi. Alors, bando ki basiba botolo déjà 40 ans. Amen. Bando ki basiba botolo déjà 70 ans. Amen. Eza lokola muntu akotinda kwa nganga. Nganga azori kipere déjà. Azori kipere déjà soko tikali na 70 ans ou ozana 50 ans. Ou bien okotinda kwa nganga na 40 ans. Nganga ari kipere déjà 80 ans. Ari kipere déjà 80 ans azoti kilo 10 ans. Ou bien akori kipere 70 ans atikilo. Atikelo soit 10 ans de succès. C'est comme ça aussi, Bandoki. Batu mususu komona kaka, famille fongolio motema, abali, abandika ko sepela pa, baboto le sengo. E sengo ezali susute. Ozoe pisa Nzambe, azongi solo sengo. Nzambe, azongi solo kimia. Nzambe, asala,
kelibala oyo kotaki ne bandeli oyo mona ke sengo wana ezala kaka le même mariage oyo okobanda ko vivre sengo poto oyo yakisika oyo mona ke sengo wana esengo wana ya liboso wana ezongelo kaka bien aimé dans le Seigneur nakutana na mwana moko azo sala prière abi anzambe soko salinga yupe na fandi na na mwasi na ngai ndenge mama na ngai bafanda na papa na ngai zambe vina ngambo bimba na kosalela yo tolo bake mwana azali kwanje libala ya papa na ina mama na ye do bafanda makelele za lakate mama tosaka papa papa tosaka mama babombela na kabiloko te mbongo ya oyo oya yeba ka monta ya oyo oya yeba ka monta oso ke alinga depanse azo consulter mususu me na poto ezali susu boete bien aimé ndo mwani kufa ekoti na banda kwa batu maladie ekoti na banda kwa batu donc pauvreté ekoti na banda kwa batu bino bokaniske bozo sambela menzo kande mitema motema ya moko pe mosusu etonda bololo ozo kende ko yebisa nzambe azongiselo esengo oyo banduki babotola azongisela yo kimya oyo banduki babotola azongiselo yo hotel azongisela yo honneur no ya mariage oyo banduki babotola ana babotola esengo Menzambe nda zongisela ka ana isengo ya kubota Samuel to sambe na kombo na Yesu. Telo mali kolo, telo mali kolo sambe la. Telo mali kolo sambe la. Zambo tuna kataba bento lundi solo te zambo Zambo tuna kataba bento lundi solo te zambo
ya tela o motema yo kasoni Zambe ya difference Zambu zambe ya boke sali papa Zambe sali la ima kamba boka mwa zambe Eko malisolo ya kupeta ni minoko ya batu Atana musala atana zela klas Atana famina yeko matimonaj Famina nga iba yo kasango Zambe na luna Zambe na mikawa Akusala kaka Akusala kaka Akusala Yoka bien aimé. Ata technique ezo déranger biso. Hermoko zoka micro ezo kata me. Zamba pese biso mungongo makasi. Komitungi sate. Yoka. Bible zolo bana 1 Corinthiens chapitre 1 verset 9. Bible zolo bake. Dieu est fidèle. Lui qui vous a appelé à la communion de son fils Jésus Christ notre Seigneur. Lui qui vous a appelé. Qui vous a appelé, c'est Dieu. Le col en Zambé a bengayo na ko reconnaître kombo na ye. Apeso Isaïa yo. Loba mena bien. Amen. Apeso Isaïa yo. Amen. Loba mena bien. Amen. Kimia e koza la kaya baba kalo te bien aimé. D'ailleurs, bisoba na Zambé photos la exemplaire na mokili. Nazote ya mutu. À sentir que nos papa ou yazan ensemble. Au koutaina moutou na store, au tien parfait na zotote, mais moutou à sentir solo ya bousambe katina yo. Au koutaina moutou na niveau à moussala, au fandi au zolia na break, même na pause. Moutou à talika katitit na yo, à talika titit na yo, bike moutou yazan a bilim wa bousambe katina yo. Ezana batu mususu bakima kabango bis bakima kabango pwa fwanda na bango yazo kwa vie batu azo lingaza na kamarada ya batu azo mipoesa aso la kana batu me batu bakima kaye ce n'est pas normal il y a d'autres gens akobenga mutu mutu sokia moni appel na ye ubia iko moni appel ni na retard okomona mutu ana mwaya rappeler ezate. Donc yo ba pesa ko valerte. Ezane loko moko bando ki basali loko la kikolopa, kikolopa. Donc loko la torchon. Torchon. De komo kwa leki na prophecy kaka wana se ka yo awa. Prophète azo yebisaye. Prophète meya yebisiye alobi. Zamba zo talisanga basala yo papier ya toilette. Famille ne sale papier à toilette. Yo mi mona ki obala. Balobi ki ata obala oza papier à toilette. Yaya. Eza pamba te soki na bela katolo. Boutunyon son na bela kaka zambi. Na yebi kote zamba lo kote ngay. Nazana posa pe yo mouto landa ka ngay. Na zela mema ya, ya media. Na zela mema ya, ya YouTube to Facebook. Ya ke jour o témoigné. To kute no lobi ki papa oza la kana zambi zambi no asale la ngay. Loba mena bien. Amen. Loba mena bien. Amen. Bible zolo ba ke no zambe aza fidèle. Ye moutou a benga yo. Ye moutou a sala ke okola na kombo na ye. Ozo epsan zambe. Alongo la koupi a pas. Alongo la souffrance na vina yo. Kamema toza na poto.
Mais oui, latio eza souffrance ya bundoki eza normalité. Mardi même matin mike nango wana, mais tu souffres. Il y a d'autres gens. Ce que tu as dit physiquement, boy, même maintenant à Facebook, ou tu as dit c'est quelqu'un qui souffre. Même maintenant, tu as dit que tu as été. Il y a des gens qui ont été. Il y a des gens qui ont été comme ça. Il y a des gens qui ont été. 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 Anglais, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se Français, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Il faut que tu aies été en train de se faire. Il faut peler la ngombongo. Amen. Il faut la ngombongo. Amen. Avant au coup faut peler sepela yaya. Amen. On la tapé le col à batunyons. Autant on a peine à mutuka ya bien. Amen. Si on a na mona porte sa vie à normalité. Amen. Je puis sans zambé à pambola yo. Akuta ni sona mundele moko. Adobi ke natiko lo vila na ngai. Loko lo so bala, zamba sala ke no, ase peli sa yo. Le resta mi kolona za moi, ape so pe kame mata kimia ya ya. Amen. Oko kufa pauvre te, oko kufa bongo te. Oko kufa bongo te. Yebisa zambe apambola yo. To sambeli na kombo na Yesu. Sala priere. Sala priere. Sala prière, yaya. Yaya,
Bien-aimé, ce côté de la Bible, Abraham Nzambe, a côté Abraham à l'âge de 75 ans. Abraham a une beauté. Tala Moutoyo, a côté de Nzambe, non, Abraham a bimina na libota tatanae, na 75 ans. Tala tata o etango azo bota Isaac bitumbe bandili susu bitumba ya Abraham ilandi Isaac Isaac akobota lelo akobota lobi akobota lelo akobota lobi Isaac amikuti keno kobota ezo yate Isaac aboti Jacob. Jacob a bali Rachel na Léa. Tanga Bible. Parmi basimi bali a Jacob, moko kobote kangani. E komi akobota lelo, akobota lobi. Akobota lelo, akobota lobi. Yaya, ozo kende kokata liye ya fami. Makambwezo landayo eza liye. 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 Et c'est pela kana muntu abongate. Lien et c'est pela kana muntu abalate. Lien et c'est pela kana muntu aller la bana na yete. Lien elingakate muntu sali musala boy. Hein muntu kinayo. Osombela muntu kaya biente. Lien. Ebele bazana poto. Mais ba famille na bango bazo réclamer bango. Tango yo se le pelaka ke na yana poto. Bango ba mona yo koza na zamba. Ndo mwenye bele basala ka ba 20 ans, ba 30 ans. Ndenge na monaka batinde linga y video ya papa moko na poto. Asala 30 ans ba yemba ye na ba mizisi ya mokili. Makomi kolana na ba couloir. Akomi kolala na baterase. Oh non, non. Yoza Abraham te, ozo boya. Telema likolo. Na lobi ozo boya, loba mena bien. Amen! Loba mena bien. Amen! Loba fe. Fe! Loba fe. Fe! Loba fe lisusu. Fe! Loba fe lisusu. Fe! Oza Abraham te, ozo boya lwa wana. Ozo boya lien. Ozo ebisa nzambe ke naza Abraham te. Na boy na ya kupambo la bana 75 ans. 75 ans okoza la bien eme mukongwe eboy. Makolo eboy. Misu na yo ekomi ya ola tamanet. Ozo sala prière d'autorité. Yakoboya loi établie ya fami. Yakoboya liye ya fami. Eza la musika na yo. E tumbama. E yabamoto. Tosambeli na kombo na Yesu. Komoji.
Philippiens chapitre 4 verset 6. Bible Zoloba, ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications. Par des prières, faites connaître vos besoins à Dieu. Ozo qui ne consacre sous prière d'autorité. Ozo et bisanzambe. Et loko yonga na kutani nango ezala kite na vinangai. Maladie otango mama nangai ya botaka ngai maladie ezalaki na nzoto nangai te. Amen. Bandoto mabe oyo ezalaki na nzoto nangai te. Ba hemoroide mokongo ba makamakasu ezalaki na vina ngai te. Ozoke ndoko yebisa Nzambe. Nyonso oyo banduki banganga. Bacheli boso na yo. Oyo mokozo yeba wana.
ozo kende kotanga mbo na kombo, ozo tumba yango, tosambeli na kombo na Yesu. Sala prière. Sala prière. Thank you.
Yoka bien aimé. Soko tangi na Bible na Deutéronome chapitre 33. Deutéronome chapitre 33 verset 1 jusqu'à 6. Deutéronome 33 1 à 6. Bible zorba que Moïse bénit les enfants d'Israël avant sa mort. Moïse a lobi na 6 a lobi que kérubins vivent. Bien aimé, il faut vivre. Amen. Loba mena bien. Amen. Na lobi, il faut vivre. Amen. Moi, je suis Moïse devant toi cette nuit. Nazo loba ki oko vivre. Amen. Zo bo moyi bisiko zali. Amen. Zo sante malamu bisiko zali. Amen. Zo ma passa bisika ozali. Amen. Zo oner bisika ozali. Amen. Zoa chance bisika ozali. Amen. Zoa guérison bisika ozali. Amen. Zoa changement bisika ozali. Amen. Ba chaîne ba kangiwe katana na kombo na Yesu. Amen. Ba singa ba kangiwe katana na kombo na Yesu. Amen. Malaki ba chaîne nzoto na yo ezika na kombo na Yesu. Amen. Bika ba kunda kiyo seko na kombo na Yesu. Amen. Pongina yo ba boto na ki ore kipere yango na kombo na Yesu. Amen. Kimia ba boto na ki ore kipere yango na kombo na Yesu. Amen. Naza Moïse na pambolio bename. Pambolama, pambolama. Amen. Pambolama. Ozo kende ko sala prière. Malédiction. Nyonso elobama na vina yo. Ngai na ye naza Moïse na pambolio. Mais il y a déjà ba pambo na komema na musika. Et non, il y a déjà ba modiraka yo na musika. Ozo sala prière. Moutu nyonso alakela o mabe yo yebite. A modiro yo yebite. Aza naza mambre ya fami. Aza naza mambre ya famite. Moto naza betumba maloba nyon sa malediksyon. Oye zali kolona yo. To sambeli na kombo na Yesu. Malediksyon nyon si zali kolona. Nando moto naza betumba malediksyon. Maldicioso tumbama. Moto.
Pendant que je vous parle maintenant, bandi makate ke no yo sambelak. Mais nazana posa ke ba prière to sala kana yo et la tanzot. Amen. Loba mena bien. Amen. So ki prière to zo sal na yo et la tanzot, ba to amokile ba ko changer langage pour na yo. Amen. So ki prière to zo sala pour na yo, to zo sala ngana yo et la tanzot, bando ki ba ko tosa kombo na nzambe. Bible zolo bana Deutéronome 23 et lobi que l'Éternel ton Dieu a changé la malédiction en bénédiction pour toi. D'autres parce que tant que tu sambelaka nzambe na biso azalaka mesure azalaka capable ya ko changer ya ko bongola oyo bando ki balinga ki te ke bongwana nzambe na biso azalaka capable ya ko bongola yango. Amen. Tika nzamba bongola situation na butu ya lelo. Amen. Ozo skendo ko sala prière. Prière ni nos sala bien aimé. Prière nos sala. Ezake no moto qui te biscano so mateli misayo na butu loko la monima. Loko le chantio. Ozo kendo ko piko la monima wana. So ki ba sala yo kiti ya butu. Ya ke ola moka kana tongo mokongo na yo nyoso pasi. Kiti wane zo tumbama. So ki ba sala misu na yo. Yangonde zaliba far, yangonde zaliba minda, yamutuka yabutu. Ola muki na tongo misu nyoso pasi. Moto na zambe. Eke ndeko tumba, eloko nyoso. E representa kona ndenga kindoki. Soke za mbongo, mbongo na yowana. Tumbama, ya kindoki wana tumbama. Ya moi, epima, to zambe na kombo na Yesu. Eloko nyoso representa kona ndenga kindoki. Sala prière, bien aimé, sala prière. Y dos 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 y dos
De ça la prière. Tous à la canne nuit de prière le vendredi de 21h à 0h. Technique, ils ont dérangé biso makas. Tous à obligé tous ce que la lelo a au calamingue de tous au 4. Pesanga matoi tous ambela bien. To comme que en asuka. Bible les le baboy. Il y a dans le cœur de l'homme beaucoup de projets. Il y a dans le cœur de l'homme beaucoup de projets. Dans le cœur de l'homme, il y a beaucoup de projets. Alors, quand on a mon thème, il y a mon tuana, il y a un projet belézali. Et il y a un projet moko kaka. Ou il y a un projet moko kaka. Il y a besoin de bisika ozali, au sal prière. Projet na yo nini bandu ki ba fwandeli. Domaine na yo nini bandu ki ba fwandeli. Il y a déjà ba sambela. Mais monde ténèbres e fwandela domaine na bango. Domaine na yo moko songolo mpakala. Eza lokola famille ya barikabit Jérémie chapitre 35. Bango ba fwandela ba koko na bango ba fwandela domaine na bango ya finance. Bafande la domaine na bango ya kotonga. Bafande la domaine na bango ya kosomba banda kosomba mituka. Dozo kuta fami mobimba. Kaka ba pauvre na ba pauvre. Ozo kende kosala prière. Ndelo nyoso batielo liboso. Ezana batu mususu na vi awa. Batiela ndelo ke yo kobota ka bana mibale. O mata o kita okubota kaka mwana moko. O mata o kita soki libala wane panzani okotika la kobala lisusite. O mata o kita okobala otika lika kafama libre. Ozo kende kokata ndelo wana. Ndelo singa. Nana posa o kende odela. Opa bulama. Amen. Zamina biso asu na zelate. Yesu kana zelate. Bien aimé, ozo kendo ko sala prière d'autorité moto na Nzambe. Et tumbandelo nyoso batielio. Ya ke ozana nda kwa libala obota kaka mwana moko, kaka bana mibali wane sili. Ya ke no ozana poto pona kosomba mituka mibale misato. Ezate. Ndelo nyoso limitation nyoso batiela yo. Na monde ténèbre, projet moko te sima kana vina yo. Depo ko kisa projet ya libala. Depo ko kisa projet ya classe otanga classe ozo diplôme ya université esili nyonso ezalaki na mutu na yo ekoya na maye wo ozo sala prière na butu ya lelo ese kwa bisike kangama e ya mamoto
to sambeli na kombo na Yesu. Sala prière bien aimé. Sala prière bien aimé, sala prière. Sala prière. Libanga ya kilo, libanga ya mwelon, libanga ya mwelon, oyo mutu moko ta koki kotombola yango, loba mena bien. Amen. Omoni mabanga na biso ezalaka na mataji na Afrika, obongwa na libanga wana. Ndoki ako kakomema yote.
ndoki akoka ko déplacer yote tolo ba ke mabele et sans a Yesu mabele e kokaka te pona ko supporter Yesu nazana posa yope bisika bakangi yo papa yaya bisika bakangi yo mama ba supporter yote loba mena bien amen. Nazana posa ke bisika batye yo, bisika batye kobota na yo, bisika batye bana na yo, bisika batye intelligence na yo, bisika batye finance na yo, bisika batye kibumutu na yo, bisika batye kaka oye sala kesengo na yo ya ya, nazolo bake bako kako kanga yangote, na butu ya lilo ebima, ozo kitsa moto, na prison, na seya mai, na zamba, na libumu ya mutu, na poshi ya mutu. Ozo kendo ko bele la moto na zambe. Bisika eloko na yo nyoswe kangami. Moto na zambe kitakuna. Tosambe na kombo na Yesu. Sala prier, sala prier, sala prier. Sala prier, sala prier, sala prier. Sala prier, sala prier, vieneme, sala prier, sala prier. Sala prier, sala prier. Démonios afin de katina nzoto na yo amemela yo envoûtement bien aimé démon azanani ou bien définition démon ezanine démon ezali esprit mabe ezamulimu mabe eza esprit mabe o efandi katia na vie ya mtu we tindika ka mtu toujours katina échec. Wewe tinde kaka mtu toujours kati na kosilika hernios. Wewe tinde kaka mtu toujours na ko perdre. Wewe tinde kaka mtu na kozala mtu ya pasi jamais biso tondimela nzambe poto za batu ya pasi te. Amen. Tondimela nzambe poto to zala na meilleure vie. Dimela nzambe pote to pambolama. Amen. Biso to zabana na nzambe yake muntu moko alinga bundisanga bo nzamba bomiye. Amen. C'est biblique bande ko nangai. Yake muntu moko abandi ko loka yo azoya na mema na sia pungi na yo. Azoya na sia pungi nzambe abomaye. Amen. Lo pamena bien. Amen. Sala prier. De demonyoso asa cha misisa kati na nzoto na yo. Alati poso atorti. Zambe na biso apanza kama bende. Zambe na biso akota kabisika oyo. Batu bakota kate. Zambe na biso azalaka bien eme. Nazolo bake
Ah non, na ebite soki na koko kalifie ndenge nini. Ozo sala prière d'autorité, ozo gang, ozo beta maboko, moto na zambe tumba demonyo so. Oya fanda na zoto na yo atika kayote. Aza la demo ya mari de nuit, azika. Aza la demo ya femme de nuit, azika. Aza la demo ya malchance. Yake yonde ngoza wana biskenyo sio kendaka bafungwe la komo te mate demo wana yamba moto tosambeli na kombo na Yesu na komo Yesu jamba sala prière sala prière sala prière sala prière sala prière. Zambe apambola yo tokomi na suka pona tina lelo connexion ozomwa na même ba micro ezo kata kata bon ezali komba lobby tozalaki na niveau ya kobundisa ma lisusu mingi na wetali technique bolimbi se lobby na ndenge tochaki prière na Facebook ate en direct te. Na ebi kenzamba kosunga. Lobi toza na prière. Na 18h na niveau église. Toko tchango toujours na Facebook meme na YouTube. Tozo banda 18h à 19h. Lobi toko za na prière ya 21h te. Dimanche toza na prière de 10h à 11h. Pona confinement to tchaka 1h dita. Alors dimanche na 21h toza na prière. Dimanche na 21h toza na prière. Bien aimé soko tangi na mukanda ya
Acte des apôtres, chapitre 16. Acte des apôtres, chapitre 16, verset 25. Bible, c'est que Paul n'a pas là. Donc, tellement, quand tu as été à la prière, prière est mise en place dans la prison. Yope loke koko longi sokati na mboka oto zangana yo, c'est la prière. Qu'on ne vous trompe pas. Qu'on ne vous trompe pas, bien-aimé. Moutou moko taye lo ma solo moko a pamba pamba, pas question. De komo ko na solene le lo azana Kentucky. Alors, azo sala business na ye, moussala netio ya li gorshi lo to zo sala, na zo pesi minoka exemple na tokata prière, na sala prière a krotir. Alors, ndeko akutani na garçon moko, aye banikuna azo loba ke non makambo ali gorshil eza makambo ba aventure azo yebisa batu pwete bakota te na ebisi c'était un agent du diable azali agent ya satana aza mutu ya osambela kobenga même ata avoka na yo te zambe akoboma ye zamba ko sala ke abimika bo ya sala accident ozo mon Mouto yazo ambrouye situation ya vie na yo, c'était sorcier. Mboko tozali, mouto akoko sale lo kote, sans que l'état aye baye. Mboko Etats-Unis za Europe te. Faites attention. Na pesu exemple wana pamba te, ozo akanda ya prière. Telema na prière tozana soukamboula. Donc, telema tozana soukamboula, zambe, Ako frappe batono se wabonde sakabino. Muntu nyonso. Akuta nakana yo alobi malamu. Opesi mukongo. Alobi mabena yo. Ah bandeko. Ya. Pesa nga confiance ndeko nangaya mwasi ndeko wa mubali. Bako kufwa. Muntu wazane ilaka babundi sakayete. Nazoe bisoke muntu wazane ilaka babundi sakayete. Amen. Ozane ilaka na zambi. Muntu wazobundisa yo. Azobundisa mupepe. Muntu azane laka babundisa kayete. Amen. Pe muntu azane laka bayina kayete. Amen. Pe muntu azane laka balobaka mabena yete. Yaya, ozobosana na mukanda ya Matthieu chapitre 2, histoire ya Yesu. Yesu abotami Herode alinga lukisa Yesu pwete aboma. Zambe akitina kanda abomi Herode. Po Yesu atika na kodonda. Yo pe nazana bezwe ke zambe abomelangai munguna na yo abomelanga munguna na yo moto ya liaka mbongo nona kombo maloka kayo azopumbwa ayoko fina yo na kingo na itazini ayoko fina kingo na Canada mtu wana zamba bomaye amen monda tenebre maweza lakate bande kusoke ozo bosana Ndenge biso peto beta ka bango za ndenge moko pena bango ndenge balobaka keno biso na ba prière na biso to kufa pena ba prière ndenge basala ka biso pe oko kufa te oko vivre oko mone sengo vraiment to komena suka kanga miso na pambola yo le véritable Dieu l'homme de Galilée mafuta na yo ya molimo Et sopa na biskabana no bazali. Samuel akenda kana liseke na mafuta na kati asopela David. Nguya na yue kota kati na David. David akomi mokonzi ya Israel. Ngape na zolo bakie kaka na chambre na ye. Na musala biska ya azali. Ayamba onction. Ayamba grace. Ayamba nguya. Ayamba elevation. Yawe zambe longi na ye pela moto. Munguna na ye, mokozi ya musala, mutu nyosu ya mabe. Oya koleka na bisika na ye, ayoka solo ya moto na nzambe. Mutu nyosu ya koleka na nzela na ye. Oya kolakele mabe na Tazini. Oya kolakele mabe na Canada. Akuta na mupanga na nzambe. Mutu nyosu, nazolo ba mutu nyosu. Azala ya famine to ya libanda. Oya kolekana na zela na ye papa. Oya ko devie zela na ye akoti na zela ya mwana na yo. Oyo papa. Akuta na moto na yo. Na pambolie. Emwa oye tikali oye. Ezala emwa ya isengo. Ezala emwa ya sikse. Ezala emwa ya abundance. Ezala emwa ya kimia.
na boi na emwa o etikali ya mois de décembre yake yami kuta na mbeto hôpital, pas question. Ndeko nangai prière pour la kate. Ndeko moko azui maladie ya hémorroïde aken hôpital balingi ba opéré ye. Abengi nga na lobike ba opéré yo teto sambela. Yaya asali na maladie wana 3 mois. Tangu na zoe bisabino wa le Dieu d'Israël témoin. Kaka Bible na simbi. Tangu tozo lobao ndeko wana hémorroïde limwe. Prière bandeko. Bacha kie maladie wana ya mulili yake ba opéré ye. Docteur na lobike faut ba opéré yo. Il fallait que bando qui a famille batelmi ke ba opéré ye atika le mpuisa atika le kobota le soste. Bien aimé tellement la prière zambe na lola salak zambe akotika yo na sonite zamba akotiko na humiliation te humiliation eza ya bana na zambe te. Amen. Pauvreté eza bana na zambe te échec eza bana na zambe te yo kotika na ko échoué te. Amen. Malamu batu musuba échoué mais yo kotika na ko échoué te. Elika na toujours kake pa na zambe. Amen. Vraiment na pambolio. Ona la malamu sokoza na musala zamba peso makasi ya musala. Sokoza na bakursa lobi nyonso ko sala e simba. Zambe na nga pambola yo. Sokoza na zemi obota malamu. Amen. Sokoza na rendez-vous na musala bandi mayo. Zambe na ngai azala zambe na yo na kombo na Yesu. Amen. Amen. Betela Yesu maboko makasi bisiko zali. Betela nzambe maboko.